Balobi nini? C'est fini. Fatshi cloque Kagame au Qatar. Deux conditions sur la table. Museveni ferme la porte. Ndeko, botala ndenge Kagame akomi zoba. Baaméricain bayini ye, baeuropéen bayini ye, baasiatique bayini ye. Ake kokima eplace ya roi oyo ya Qatar. Ye nde moto aprofese wana abenga Fati. Fati akenda kosana te. Fati akenda ye nde azwi wana pardon. Fimbu nazwi elobi ndelo banda nakoma président nga namona moto abloke nga boye te. Nasakana nasakana me oyo aturi oyo oyo babengo niembese mpenza kati oyo bakoka ya bamakoso abeti yango ndeko eti mbongo kobima mpo nafongola. Ayebisi ye pardon benga ye. Ye nde moto akiyebisi roi wana babenga Fatshi basolola sikoyo po te yoka sikoyo bacondition. Kagame a promis à l'émir du Qatar de retirer ses troupes. Ya liboso d'abord ba retirer troupes rwandaises na sol congolais. Premier élément. Deuxième élément, bayebisi ye ke soki tokosolola tozonga na processus ya Luanda na Nairobi, wana nde ça va. Oyo ezopesa résolution ya 2773 raison. Soki oye na makambo mosusu, claque, tokangi porte. Alingi papa Museveni, Museveni abi, eh, nga moyen te. Donc ndenge balobi no wana yango wana ateli kizengi akomotala po moto akosuki omoni sikoyo Rwanda force étrangère ekosunga su te, force étrangère ekosunga susu Rwanda te. Ale tobeta na siko biso na bango toyebana sikoyo entre RDC na Rwanda qui est plus fort. Bamindele bazala te, okoyoka sikoyo yango akomobanga akomolinga Fatshi na mbangu. Pardon, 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 bangi biso combien? Talaki Kabila, Corneille Nangaa sont troublés. Papa Mandefu pembe nayebisi yo ke ye moto azalaki patron ya makambo oyo, mais akomi troublé à sentir que en tout cas e bilaki nga ebikaki akebota mindoki na Afrique du Sud. Pardon, kende place ya nani Cyril Ramaphosa noko bakopera na Fatshi ana posa omoni baza bango abima d'abord na ndenge ya fraude. Balobi na yo un président oyo babengi ete sénateur à vie obima sans DG nayeba quelle cacophonie. Abimi mpo abenge so DG nayebi babloke ye, abimi na ndenge ya mie. Sikoyo azosenga mpo tazonga tabombeka lobi papa na ndenge makambo oyo nga biloko osi nakomi nanga tata ekoko tika nakufa nga na kimia oleke omema nga na bareyo wana tabombeka biso pardon. Omoni Cyril Ramaphosa na Fatshi eza lokola mosapi na linzaka, akolinga te epuis akopesa mpe eloko te. Alembi Corneille Nangaa, j'arriverai à Kinshasa au mois de juin. Kinshasa nana kozwa yango, okozwa Kinshasa par quel mécanisme? Wapi Kinshasa yo kozwa oyo ya bagarde républicaine oyo basala badémonstration de force, otali loboko moko ebende yo kozwa Kinshasa wapi? Tala kende na baprovince kuna, place bosakanaka kuna, oyo bosakanaka kuna, oyo bonyokola yo. Awa c'est Fatshi, awa Kinshasa Fatshi. Bakombata ye mpoza kopermettre yo te, bapeti to baoyo tomona ngo kasi keyemeka te banzoyi okomona talaki. Moïse Monidela, l'émir du Qatar, a reçu là où le président Lourenço Sassou et Macron ont échoué. Esika Lourenço ya Angola ashuwaki, Denis Sassou Nguesso ya Brazzaville ashuwaki, na Macron ya France bakokaki kosala médiation te, kasi président ya Émirats arabe akoki yango. Yango oyo kaza na opposant aboti loseba na kati ya mboka. Réorganisation de Wazalendo FRDC sont arrivés à Bukavu avec le général Yakotumba. Ndeko nalobi na yo ya kotumba sa komi donc omoni eza tozwi tala bolanda ba fausse information te. Yoka Morino mona Fatidi akosa yo. Nalobi na yo, wazalendo donc atala bango boye, bango na saba wazalendo aza soki afati alobi panza bango, okotumba akota aza Fati komeka kutu te, po te kanda tina kandakanda kuti tina tina kikuti, donc méchant ya kosakana te. Alobi ke toza boye, donc soki afati alobi pa mame mame nazio, bakoluka nzela, bakoluka nzela. Soki ekomi tour na biso te, eza ya kala. Aza général te, aza wazalendo, c'est-à-dire neti na yo na nga to asigne, donc tokufa te, asigne azali na soda te na babiloko na ye, soki protege ye babiloko ya Mamadu Dala alingaka. Donc soki obeti tata aza te, la victoire est certaine. Yaya idapasa martidi Morino parle de mofulu wa bumbu yango. Sikoyo toloki Félix Tshisekedi, la solde qui était de 100 $ par mois a été relevée. Un militaire au front touche en moyenne 500 $. Ndeko, policier nyonso to soda nyonso oyo ake na front, bazwa bafo balare 100 $, bamajore bango par mois 500 $, sans compter baprime. Wana ezali baprime d'encouragement. Sikoyo yebisanga, wazalendo azali na rien, abandi obenga ngo 500 bale na ye, oyo eza salaire na ye. Prime eza eloko mosusu, prime eyaka du jour au jour. Prime ekokoma lelo, lobi lobi. Wana eza na bato basala cotisation mpona bango, oyo bazolia ndenge nini? Wazalendo plein, place eza te. Bato to bakoma kokende kosoda po te place etondi. Motu tokomi e arme komofungola. Merci Fatshi Beton, continue boye. Gakatanga, aucun rebelle mais aux portes de Lubumbashi et Kalemi armée oyo te. Banani balobi bakota na nzela Kalemi na Tanganyika na nini? Bafausse information. Yaka Morino di, soki oza na information, yaka mpa Morino di, oza bavérité nyonso. O général d'armée alobi eloko te awa na Katanga, rien, kimia, toza na rebelle te. Ça, c'est le général de force armée qui apesa information. Lisu likola lisu de la balkanisation de la RDC, je vous promets que ça n'arrivera pas, en tout cas pas de mon vivant. Ndeko, balkanisation ngolo bato panza mboka nde Rwanda azolinga solution Nord Kivu na Sud Kivu. Fatshi alobi ke loba ya kufa, soki aza vivant, ata 1 centimètre mabele bakozwa te. Wana maloba mokonzi, bakoka te. Toloki guerre d'agression en RDC, le Rwanda va perdre 817 millions de dollars de recettes d'exportation suite à la fermeture de sa raffinerie d'or et de Kassabo par l'Union européenne. L'information a été livrée par Dodin Poi, le pasteur. Ndeko, kaka na biloko, Rwanda ko perdre 817 millions. Oyo bambongo aza kozwa 817, tala, omoni nazozwa yo mona mbongo wana, omoni bambongo monoko yo soki osimba bambongo wana, ocomprendre mbongo. Koloba na kosimba eza biloko bale différent. Wiso soki babimisi, okwei. Toleki tragédie ya Kinshasa. Ale fongola, oyo eza mpona bamama, oyo eza mpona bamama. Yoka bien, le grand mekano comprendre. Yoka Morino mofulu babongo ndenge aza pasola bi. Tolobi boye: tragédie ya Kinshasa, cet enfant meurt après avoir consommé des engrais utilisés à la place du sel. Yoka sikoyo, mama, landa Morino, eza mwana bino, kasi yoka bafaute. Yoka limeta pamba 100 fois osombaka te, mungwa 200 fois osombaka te, otikeli bana loso pamba sa mungwa. Bana bakei kosenga mpe voisin, voisin mpe soki motema mabe olapesa mungwa, apesi bango anglais chimie, batie na bango nyonso 7 na Kimbanseke balali. Ata alimeta 100 francs osombaka te, ata mbongo 200 osombaka te, bisengasenga. Bisengasenga obomisa bana. Kolinga te moto oyo bazali ozanga bi. Salaka makasi ba 100 francs ba 200 francs eya bambongo balemanaka nango te. Ntango ozokoka te obomisi bana sikoyo na seti wana yo nde na osongo sikoyo bana to bake. Tala tragédie. Tala ki l'opposition divise divisée à cause de rencontre entre Fatshi et Kagame à Qatar. Ndeko bapanzani Moïse Kotoyo, Kabila kuna, Fayulu kuna, aventurier Diongo, bapanzani panzani. Fatshi Béton alobaki nous n'avons pas des opposants, ce sont des mandataires. Baza na ba opposants te nzala nzala. Soki olakisi kaka mbongo akei. Aventurier, bongo bapanzani. Tokisa bango bokola bi. Tolaki la diplomatie audacieuse Thérèse Kayikwamba Renier et son combat méthodique pour la paix en RDC. Ndeko momi oyo bato ebele bazongi na Fatshi. Oui, Fatshi aza mokonzi, mais botala bato ya travail. Petit momi oyo aza na affaire étrangère ana 30 ans. Petit abeta mindele na ba conseil de sécurité esengela te. Donc azosala ba toute vérité ya RDC. Ana esala biloko eloko eleki classe eza te. Eloko eleki classe eza te. Oyo eza ba c'est-à-dire ba bagages intellectuels. Ce sont les études. Otanga te koloba biloko ndenge. Tolakini primature je dis que soumis-moi à la population congolaise la somme des militaires et policiers est multipliée par deux dès ce mois de mars. Ndeko, policier, militaire, salaire fois deux. Soki ozwa 100, okomi na 200. Soki ozwa 300, 600. Ozwa 1 million, 2 millions. Ozwa 5 millions, 10 millions. Mabe to malamu? Alors, betela Fatshi maboko kobanga mutu te bi. Molimo mokonzi ya balabala. Eloko eza te ye nini. Tolobi, la Belgique donne 20 millions d'euros pour renforcer la 31e brigade d'intervention rapide à Kindu. Ndeko, Belgique abenganaki ba Rwandais. Alobi na Kagame tomoni su te, aventurier. Apesi alobi ke ndenge bango ba armement te, basoda baza ba armement ezanga, apesi biso 20 millions de dollars tosomba ba armement ya makasi totia na Kindu kuna oyo akoya tokanzi libumu. Belgique, merci. Jean-Pierre Bemba, je ne peux peur de Kabila. Jean-Pierre Bemba alobi nabangaka Kabila te, aya na buto na moi akokuta ngai naza blende. Voilà Fatshi azongisa tokokota ba mikanda. Fatshi azongisa Jean-Pierre Bemba ministre ya défense. Azongi Jean-Pierre Bemba ba transport te, Jean-Pierre Bemba ba transport te, Jean-Pierre Bemba défense. C'est le seul asimbi ozala kotia esukuna te nyonso ye moto azobunda papa aza ba recrutement tokokotisa ba requête. Jean-Pierre Bemba azonga na défense. Tolaki la France suspend, la France suspend son aide au développement au Rwanda face à la crise en RDC. France susu a soutenir biso. Musique, Papa Chéri Gilbert Piana a répondu à Roger Nando. Il a dit ceci. Gilbert Piana à Roger Nando. Ozawa, il ne calcule pas tout ça. D'ailleurs, il m'a toujours dit que tous ces trophées, ça s'achète. Roger Nando, à l'égard d'une interview, batuni ye, mais pourquoi Papa Chéri a fait des trophées te? Papa Chéri a répondu que nakontaka nango te parce que ezalaka nango na ba corruption, ekoma na ba mbongo, eza so bakoma kopesa yango na ndenge ba peuple. Obimisi mbongo nde babimisi yo, soki opesi mbongo te bakobimisi yo te. Oke Papa Chéri moto ya charisme, biloko wana kutu osimba te. Talaki sport RDC Soudan alelanga Morino, tozo ovandaka na Morino, natiaki classement wana, bomoni coach na biso Sébastien Desabre makambo so bakasala. Akomi kobebisa. Balobi na français, tout est soki oza na bana to équipe ezoganye bachangeaka te. On ne change pas l'équipe qui gagne, mais on modifie. Ndeko, lobi togagnaki, oui, tobetaki bien, mais disposition, ce n'est pas ça. Togagnaki, mais disposition ndenge tobetaka, tobetaki mingi wana te, achange. Oyebi bien que Chancel Mbemba, oui, a polyvalent, mais abetaka na axe. Bande baza to na DD moko kombo na ye Ntswabe, mosusu awutaki na étranger. Sikoyo ozolongola, oza na mibale, olongoli Chancel Mbemba na kati, otie na pembeni. Eza mabe te, mais obebisi. So role wana akobeta, abetaka nanu te, ekocomplike moke. Milieu obetaka na 3, ebeta yembe Mutusami na Piquel. Ozwi nanu obandisi ebeta yembe, non, obandisi Mutusami na Piquel, otiki ebeta yembe, obebe faute wana esalami. Heureusement toki na Bongonda. Donc pour le moment, deux joueurs qui m'a satisfait. Oyo basali na plaisir, basali oyo babengo ascenseur. Ezali Messi Bongonda na Arthur Masuaku. Nalobi na Arthur Masuaku okolobele banda mbala liboso nomona Masuaku abeta bongo, abetaka mabe, mais lobi nayebi so azopesa bapasi décisif. Tala bakembo eloko arataki Masuaku, amemi bango un petit toza na Gradi Diangana, bon wana ba révélation de l'année, abombi défenseur, apesi bakambo, bakambo kati nzadi mpona bi mpona bi soki atutaka bakambo na kati. Bon, eza makambo mabale, l'essentiel tozwi 3 points, tokomi sikoyo execo na première Soudan wana. Biso tokomi na 10, Soudan 10, Sénégal 8, bango batikali batikali. Kasi le 25 tozobeta susu na Mauritanie. Mauritanie naza makasi te, soki mpena coach na biso azosi ya classement ndenge tobeta, tokile Mauritanie atika ndenge compliqué. Bana bakomplikaka te, zongisa koluka bafantaisie te. Oza na bade mibale, ozoboya bango, ozotya moto abetaka be te, ozoboma, ozoboma dispositif, ozoyeba te, ozoboma. Voilà, mais dans l'ensemble, merci, tozoki 3 points kitoko. Petit na biso Bongonda atie bi moko ya poto, amemi badefenseur, azongisi kote gardien awutaki, un bon but wana mpenza indiscutable. Félicitation wana baza bajoueur oyo bakopesa RDC bacoupe ebele, ba Messi Bongonda. Linafoot lelo na lelo na 15h30 DCP azobeta na les Aigles du Congo et éliminatoire nde tokobeta le 25 et nkosi ezali tokobeta mpe dimanche na la force tranquille. Voilà na banza mpona bacommunike ya lelo. Tosoki awa lobi tokobakisa baoyo nyonso Union européenne acondamné. Zwa mpenza na lingaka te, bobeta nga maboko, ser na nga na mikili amona, grand frère na nga na mikili amona, o Morino mopanzi sango solodi yeyo. Merci beaucoup, merci beaucoup, e tomonani kitoko na elengi. Merci.